Na sobanga na beba sayo. Soko tikinga na kusambwa sayo na sena moyo yongai. Balongoli Yesu vinanga kubiba. Utikanga tena sambwa na sena moyo yo. Umela pembeni nangaye, papa nangaye. Okay. Gambe nangayo, kaji pesanga loboko, loboko na yo. Simbanga makasi na bebate, nakota pungute na sena moyo yo. Pesanga loboko, pesanga loboko, loboko na yo. C'est trop simple. Simbanga makasi, makasi nzambe nangaye. Nabui nakoma, référence abaye, makota loge. Nazobanga nangane koma, référence abaye, batikayo. Yabaye bazonga na mokili, pesanga loboko nzamba lola.